Biso bato za awa nazoyeba na numero ozoyeba mama Rachel mpango eza ndenge nini. Balongoli yango 20 brique, bazobika kaka boye, balongoli brique nde ozomona tozotindika 150 brique po tomonta ngo. D'accord, nazosala yango kala mingi te. So ezala na place mpenza moni. Mama, yo komona papa Rachel, mama Rachel, nakotinda mwana apesa portable moko so likambo elobenga ye. D'accord, nzinga yaka. Opesa mpe mama lokola aza voisin na biso portable, akobenga ye, ye abengi na mbango. Simi soki ozwa numero ndeni, yo azwa numero na yo, yo kobenga babengo ndeni, babengo ndeni mosusu eza te te, baforme mosusu eza te. D'accord. Noki wapi? Ok, ça va. Nani kaza na telefone ko azwa numéro? C'est bon. So bayebisa bango lopango eza ya colonel oyo akomeka po me te eza leta azali tokobeta fimbu te, mais okobebisa mbongo no punku mpo naza prêt. Soki opoli nde kozwa fimbu na mokongo. Zwa biko, ozwa numero na ye yango yo somba, somba, somba numero otindela ye. Soki obengi, osombi, otindeli ye.